l'écriture à monel. Maman dit comme oyo zwaki. Tango talango bakomi Emmanuel mon secours. Alléluia. Alléluia. Nalingi to yeba. Tina nina Emmanuel, tina nina au secours. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, combo Emmanuel, eza combo. Neba combo nyo soto ezalaka. Lole bako peso combo Manchoni, bako peso combo Louvouez, bako peso ba combo nyo soto. Mais bien aimé, ba combo nyo soto ezana mokili. Eza ba pesa ngo pa bato. Alléluia. Amen. Ba pesa ngo pa bato. Maman na auto tata na yo, ako peso combo Louvouez. Ako peso pe combo Antoine. Lola ngai, ba maman ba sepele ko pesa nga combo Paul. Alléluia. Yo pose la combo o ba maman ba sepele ki. Et puis ba combo mususu, e uta na kata ni bota teme, e uta na tana quartier. Alléluia. Moi na bota mi, voisin paye, faut mo pesa combo Elken. Alléluia. Mon demi pe mo super pe combo na, o pesa mo pa mo. Tete moi c'est pas koya, noko pa koya. Mais bien aimé, la lina yebiso, et ça un combo moko automatique. Alléluia. Et ça un combo automatique. On va passer en pas à ton mobilité. Va passer en pas à ton mobilité. Combo Emmanuel, et ça combo ne va combo de ce zali. Mais bien aimé, non comme moi. Combo ngo, va passer en pas à ton mobilité. Alléluia. Alléluia. Ma pesi combo on peut battre mobilité. Et c'est que tata la maman mutu ba sepela ki ba pesi combo Emmanuel. Et c'est que ba noko na mutu ba sepela ki ba pesi combo Emmanuel. Bien aimé Emmanuel eza momoko. Bien aimé combo oyo et uta penza e pa yeme. Alléluia. Alléluia. Et uta penza pa yeme. Et uta penza e pa nzambe. Ben la bojali sinaye. Bien aimé, yende mutu sepela ki va pesa combo Emmanuel. Alléluia. Et va jo sunga biso na la Bible. Alléluia. Ésaïe 7, au 14. Ésaïe 7, 14. Totelemi toi honoré le Banzambe. Teleme pa yo zali. Toi honoré le Banzambe. Ésaïe 7, 14. Allez, ici. Vous idées. Ma conversation. 14.
Ésaïe chapitre 7, verset 14. Je lis au nom de Jésus. Amen. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe, voici. Alléluia. Beba lobi, siko kolo yemoko, appelle ça signe. Continue. Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Ben ezeli lenge mwasi moko, oza mwaseka, azwa zem. Elle enfantera un fils. Akobote mwana moko mubali. Et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Ben akopesa ye kombo Emmanuel. Alléluia. Alléluia. Bekela kolo maboko fanda na epa yozali. Puna tokoba zwa na Matthieu 1, 23. Matthieu chapitre 1, verset 23. Alléluia. Alléluia. Wana eza na kondimana kala. Ben eza na Ancien Testament. Bien aimé, makambo balobeli yango na Ancien Testament, mais bien aimé siko na Nouveau Testament, elingo kisama. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur. Na kati ya Ancien Testament balobeli yango. Wana mosekoli Esaïe asakoli yango ke eza na mwana mwasi moko oza moseka akozwa zemi abote mwana mobali wana baopese kombo Emmanuel. Alléluia. Yona ebisio eza kombo moko o bapese ngo pa batute be nzambe ye moko oya keliye apese ye kombo. Alléluia. Amen. Toi nda sikoyo na Matthieu 1, 23. Voici, la Vierge sera enceinte. Elle enfantera un fils. Et on lui donnera le nom d'Emmanuel. Alléluia. De awape lisakolione siko Esaïe ekokisami babike mwana mwasi moko akozwa zemi abote mwana bapese kombo Emmanuel. Continuez papa. C'est lui qui signifie Dieu avec nous. Ah, ben Emmanuel elingoloba nzambe na biso. Alléluia. Amen. Oyebi kezo kama sangai. Nzambe na biso. Yes. Pendant que nzambe za na biso. Metumo na makambo ebele. Ya mabe la kati ya bobo ina biso. Alléluia. Amen. Ba malade metuana nzambe. Piaka metuana nzambe. Kozanga musala tuana nzambe. Nyoso to osala tuana nzambe. Mais bien aimé elo weka musanga ngana ana nzambe mena okemba. Alléluia. Alléluia. Nazana nzambe mena okemba. Ah, pale eko comprendre sikoyo que non nzambe azane kati na ngai. Mais sikoyo ngande mutu na kosala ke nzambe aba na ko manifester na kati na nga. Alléluia. Alléluia. De ngande mutu na kosala nzambe aba na ko manifester. De ezelo kola na ke na sombi crédit na nga 5 minutes. Kamuna ye na zui téléphone nanga na crédit nanga na activer crédit nanga. Alléluia. Cela ngena benga 5 minutes na benga 8 minutes. On comprendra? Mais le kola nzambe na bojali sinaye ezape ndengwana. Bege yonde mutu ko activer nzambe. Ane kati na yo. Tiozo souffrir nzamba sana ye. Tiozo bela nzamba sana ye. Makamunyoso to mabezo ye na yo nzamba sana ye. Mais yo moko sikoyo foyeba nzamba ona zomema ndena zomema yebo na mema ina okele wapi. Alléluia. Alléluia. Parce que Emmanuel elingolo banzambe kati na biso batu de ngeto zaboe to zapenza do nzambe apenza kati nanga yango bien aimé na Jean na 1 Jean 4:4 Bible lobi to zaba petit Dieu. Alléluia. De toi banzamba mike. Mais là on comprend de Dieu, ngana nzambe, mais na souffrir. Yo nzambe, moi souffrir. Bien aimé, na lina yebisa yo, nzambe ba active kai. Ce qu'on active nzambe te, ozaluka ndengwana. Pasi wana bien aimé, nzambe yebina yango. Mazo zera yo sale loko moko pona yebe abana ko manifester. Alléluia. Amen. Pona abana ko manifester. Emmanuel
nzambe kati na biso batu meto kemba to nyokwama to bela bamakambo ebele etungisa biso meto wana nzambe na kati na biso. Bien aimé, nalina yebisa yo ya liboso pona o activer nzambe na kati ya bobo ina yo abana ko manifester esenga mutu fo aza attaché na nzambe. Alléluia. Alléluia. Esenga mutu aza attaché na nzambe akanga na nzambe. Mais bien aimé, ceux qui osent nzambe otikie mosika, bien aimé, nzambe ba bandaka kotalo omona pasi nzambe odonke yo kaka, omona pasi nzambe otalo kaka, omona pasi nzambe otalo kaka. Mais bien aimé, la lina yebisa yo pendant que yo o attaché na nzambe, bien aimé, nzambe pe abakokota makambo na yo. Alléluia. Nzambe ba manifester na makambo ozo kwela yo. Deuxièmement, bien aimé, nzambe bien aimé pour le ko activer nzambe na sepela bien mingi bien aimé na mwana mobali yo. Oyebi mwana mobali mona kati ya Bible kobone zaki batime bien aimé na sepela na mwana mobali yo mingi. Pendant que yo oza mwana nzambe oza pela nzambe na kati no ozo bandingo osale na yete oyeba te na osala ndenge nini mpona nzambe ngo aba ko manifester. Mais la sepela ina geste à batime azaki aveugle, batime azaki aveugle amona kate mais bien aimé ayokaka. Alléluia. Alléluia. Est-ce que mutu moko ça peut pas le moko no likolo batime bien aimé azaki aveugle amona kate mais se kufa mais ayokaka. Un jour batime vandi na kwa obayaka kotika ye pona senga na ye ndenga sengaka ayoki ka batu bazoleka batu ebele bacha makelele bazoleka lokola pe kolo abanda tambula ye mote batu ebele babande kolanda ye bien aimé batu bazolanda batime baolanda kolo bien aimé pendant que batime zoyoka atuni wana makamuni papa wana makamuni ote Jésus Nazareth mutazoleka. Ah, Jésus wa Nazareth mutazoleka. Ayoki, pendant que ayoki, avec no na kotika na kabo ete so na tika libo, na tika ka libela. Lokola na moniye, funa bele la ye, a sekuringa. Alléluia. Lokola ye zaman Emmanuel. Azakati nanga, esenga nga sikoyo, na bele la ye, puna ko sekuringa. Bien aimé, batima kanga munokote. Bisoba na nzambe atoza na pasi moyo bondeleza te tango wala pasi bien aimé moyo bondeleza te nzoka nde nzambe azozela yo oza devoir moko devoir batima salaki bien aimé oyebi ke batima zokanga fils de David aie pitié de moi batima zaye pembeni ya batime baopekisa batime yo tika makelele na koyoka yo te batime il fallait ayoke la batuana tika mabite ngana kolekisa mutote na kolekisa yete abandika kobelela suka nango lokola nzambe azanzambe atako akome moi distance mais kolo ayokiye. Alléluia. Kolo ayokiye atuni wana nani babilote batime fils de Timé abi bozwa yeboyane. Alléluia. Alléluia. Oyebi ke ba ye bazuye babi batime yaka zoma kasi telema azobenga yo bamo batime na ebiti courage ngo so kiwa naka zaki nango abaneko chabi loko na baneko senga abuaki akipeka ngo nisute abuaki yango atika lotika ngo ye wana bandiko keleti pa kolo azalaki. Alléluia. Mwana mobali oyo na courage ne wana kama komi pembeni nkolo kolo tunyo lingina sele laoni abina lingina mona. Alléluia. Na lingina mona bien aimé na lingina yebisa mutu mona pokwa lelo soki batima belele kite mbepe kolo aninga yoka eti mbepe kolo aninga bikisa eti. Alléluia. Mais pendant que yo vivre na sa tangu oyo ozalo na nzambe na kati na yo mais singa o activer bien aimé pendant que yo bonde ozo vanda
naba pasi nao, naba maladi no, makabuna yo, bien aimé, otana kabongo, bien aimé, okufa kandengwana. Alléluia. Pana nzamba sala au secours pana yo, esenga yo obelela. Alléluia. Esenga yo okanga, obelela. Nzamba yo kayo, pona aya no la yo. Mais pendant que yo vandi, ozope au secours nzambeti. Alléluia. Ben nzamba ba osala pete pana yo. Yango ya lobia, bobe ngana tango pasi. Ngana ko ya no la bino, na simabino bokumbisanga. Alléluia. Itambe mutalobi yango, na tango pasi ya, bobe le langai, bobe ngangai. Ngana ko ya no la bino, pepino bokumbisanga. Alors, tango mutana pasi, ako kumbisa penza nzambete. Tango mutana pasi, na problème, na bikanga talo, ako wapenda kumbisa nzambete. Erifa anatamo ko bien aimé, oko fonda penza bo problème wa yelio makasi, oko wakutu na ko bonde lati. Alléluia. N'était socio comme la yo. Oko wapenda ko bonde lati. Mais bien aimé, njoga ne tango wana pase yaka, tango pe mutatele mamakasi na mabondeli. Na loba pa batu, pasi musu nzamba koko tika. Ele kana niveau ya kondima na oti. Akoti kamoti. Mais bien aimé ba pasi oto omona. Ba pasi musu nzamba otala. Vie de prière non ndongo zali laki. Nande siko zali, ako na siko kiti makasi. Ya siko de grand pasi pe e mati. Nzamba alinga siko altombo la vie de prière na yo. Pone le ka siko degré ya souffrance wana. Mais pendant que nzamba alinga tombo la vie de prière na yo, yo zotala kaboy, otala kaboy. Bien aimé, okuma merci à diable. Alléluia. Alléluia. Yamono tout le monde est belé. Tu as la mission dans Nzambe na kat. Mais tu as souffert. Tu as bandenga au salati. Besoro kangami na Nzambe. Ozo bondele tout le temps. Nzambe aza au secours pana yo. Alléluia. Pona Nzambe aza au secours pana yo. Et senga yo bien aimé. O bondela kaye. Tango nyoso tu na otika ba problème na ngapa na yi. Bien aimé, tango yako yoka akoya pona ko secourir. Na la peso exemple moko. Nde tu wana quartier. Tu wana quartier et pas ma voisin. Bien aimé ba koti. Bien aimé, ceux bango to bango nya ba koti. Ceux bango ba beleli na bango te, to yeba na biso pete. Ba sala bango onyoso tu ba lingi. Ba ko boma bango. Ba ko yi ba bango biloko nyoso tu. Mais bien aimé, celui-là m'a dit qu'au ganga kaka, au secours, au secours. Bien aimé, bah toi bah porte monsieur Souana, bah obima pour ne pas qu'on s'en au secours. Alléluia, alléluia. Et ça peut n'engue mon connaît Nzambe. Pendant que yozo belela, oh belela, Nzamba ko kita pour na asala au secours na kata bobo inayo. Emmanuel, et rigolo ba Nzambe kati na biso, mais biso te souffrir pour nani. Tu souffrir pour nani. Bien aimé, pendant que yo kangami na Nzambe, ozobo de tous les temps, n'a pas problème là yo, Nzambe aza au secours na yo. Na yebite, bien aimé, problème oya yo. Na yebite so kende nango wapi. Pona yebi ba tumisusu, ba problème la bango ba kende na opa Nzambe te, mais ba kende na opa bangunza. Alléluia. Ton problème est au kende nango wapi. Au kende nango wapi. Foutalat. Nana Nzambe na kati. Emmanuel, viens parmi nous. Tu as Nzambe na kati, mais Nzamba ngo to meme ndengeni. To meme ndengeni. Ozo activer ndengeni. Bamsu ba ana Nzambe. Ana Nzamba otambula na Nzambe. Mais bien aimé, la porte au thé. Alléluia. Alléluia. Osana Nzambe. Mokena Nzambe wa. La porte au thé. Nana Nzambe. Okena Nzamba wa. Pa banganga. Omona berere. Mwesi ko Nzambe aza au secours na yo ezate. Parce que banzena o yozo kende wana. Nzamba ninga ngoti. Mwanza le secours na yo ezati.
Mais bien aimé, quand on a Nzambe, bondela Nzambe tout le temps. Bien aimé, Nzambe va au secours. Troisième bien aimé, il faut voir la foi. La foi. Kondima. Pendant que yozo singe pa Nzambe, okamamina Nzambe o singe pa Nzambe, et là yo bakisa eza kondima. Alléluia. Bible lobi Nzambe aloba mutu azengi kondima ako sepelisa yete. Alléluia. Ce qui Nzambe azoloba keno mutu azengi kondima ko sepelisa yete. Bien aimé, c'est que l'ingoloba makambu nyoso to Nzambe e bandana na kondima. Alléluia. Est-ce que mutu mwaza? Tomona liboko pepa liko. Makambu nyoso to Nzambe e bandana na kondima. Pendant que yo kangamina ye, ozobondela bakisa kondima. Amen. Tango osenga likambo pa na Nzambe, tia kondima. Kondima bien aimé, elingolo bakena tia confiance nanga nyuso pa Nzambe. Alléluia. Alléluia. Mais la sous confiance nanga nyuso tout, na tia pa Nzambe. Na tia mo pa papa te, pa maman lekite, pa tete mwasi te, pa noko te, mais na sous confiance nanga na tia mo pa Nzambe. Alléluia. Yango abeke kolo, soki na kosala ngo eza mpo na ngai te, soki mpo na ngai kutu na kosala ngo te, mais mpo na bato oyo fulo batondia yo na osala. Ntango akangi Lazare so mabo Lazare abimi. Alléluia. Mais ezalaki défi oyo Nzambe Yesu adepose liboso Nzambe. Sikoyo Nzambe osalaki mpo na ngai nde eza boye bato ba ye belebele ba tchola tchola ngaya sana siko puna basekanga sana te puna basekanga nzoka ndebye lebe mwana Nzambe tu Nzamba yoka kana eyo mais loko ni eyaka tango zo bondela il faut le tia kondima na makambo yo zoloba makambo ka yo mo zoloba okutonda suba duti ya mwana bien aimé moi Nzamba ko sa biso secours ezate na sepela na mwana mobali olisusu David azaki roi boye bien mo balam roi zanga ke lokote roi zanga lokote mais na sepela ki na roi David oyebi ke ata azaki roi na ba problème to bande ko kutana ngo. Bien aimé, David a coûté un problème belé. Attends gauche, attends droite. Avec ce n'est qu'un peu battre moi si. Non, je n'ai pas du tout battu. Ce n'est qu'un ango et pas un loco. Non, je n'ai pas battu. Ce n'est qu'un peu papa, non, je n'ai pas battu. Non, qu'un ango. David a dit na tombo li misu nanga likolo. Alléluia. Alléluia. C'est une révélation. Na tombo li misu nanga likolo. Et pas il wapi lobiko nange ko utaka. Lobiko nange ko utaka pa ya nkolo oya sala likolo penasi. Alléluia. Ayeba kike au secours abatu. Bien aimé, eza pamba. Avec au secours Nzambe de yango de simbaka. Alléluia. Ce Nzamba secourir yo, bien aimé, vie ne peut changer. Ata bitumbe oya lisuti. Amen. Monsieur Batombo qui bien aimé. Soko yeb c'est tata moi si. Osono litombati. Oyebi sanoko ozo litombati. Yango David azabi na révélation. Abike na tomboli misu nanga na likolo pa yuapi et pas lobiko e utaka. Mais ayebe ke lobiko ezala na sete, ebe lobiko ezala likolo. Ebe lobiko ezala likolo. Pendant que aolo babongo bien aimé asa blakite parce que yo lo biko na yo na yebite olugango wapi olugango pa tata mwasi papa noko papa tata lek bien pas voisin mais bien aimé na poko lelo na lina yebiso pona au secours Nzambe ya esenga ezo senga bien aimé o sembola miso no likolo. Osembola misono likolo. Et pas il wapi lobiko abate utaka. David azaki roi, ayebe ke lobiko utaka na likolo.
Avec euti ana sete. Yana loba na batu nyoso to sala yefuta makana si. Alléluia. Nyoso to sala yefuta makana si. Ezana logo mote nzamba créer na likolo kitisa on a se te nyoso yefuta makana si. Siko bien aimé. Siko lingipe. Au secours nzambe ya ba pasi no sila. Ba problème no on sila. Kokende na pa ba voisin tout ça voisin ngai lelo kutuna lala kite ndoto mo mabe. Ongaye ndeza bo nzoto na ngabwe. Kokende na pa ba voisin te sembola ka miso no likolo. Pa lobi ko utaka. Lobi ko bate uta na sete. Abina norte na west te na sud te. Mais e utaka na likolo. Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça moutumo tombe la mission na likolo? Bien aimé, pambate bazoba kolo Yesu. Il fallait pas bomaye ba ngeba bomata na si. Papa zule ki wana ba ngeba bomaye. Mais bazena révélation ya kozwa Yesu ba matina yeti na ngomba Golgotha. Bazu croix, ba tie croix na likolo. Be batutu bazaki wana. Soka sana sebo azotala boyota likolo. Alléluia. Amen. Atala likolo. Beba zaina révélation. Bakoyoko boma Yesu na sete. Pona biso lobiko na biso euti na sete, euti ndela likolo. Lokolo lobiko na biso euti na likolo. Yamo bazwa kiyepe bako bake na likolo. Alléluia. So tele na ngomba Golgotha bien aimé. So tele mi lokola awa. Bango ba lokola na likolo nzete. Alléluia. La Bible bien aimé, va pas se monsieur yaka pour na osala élevé. Amen. Alléluia. Alléluia. Ba pas si monsieur zoya pour na otombo mandi. Koka c'était pas si mieux surtout et ça passe pour na onyo kwa mapenza. Pas si monsieur zoya pour ne tombo la yo. Alléluia. Alléluia. Oyebi Yesu, ce qu'on dit mais pas cité. Bien aimé. Mais le long des abotos, tu la communauté. Alléluia. Mais le long tu la communauté. Mais le colon des mecs qui dit wa. Bien aimé, il y a un homme colo. À juillet, à tombolier, Nicolas va combonios. À tombolier, Nicolas va combonios. Si on a yébité, pas la yo, on tombe la combonai. Yo, deux abos. Pana yo tombola kombo na. Nga tombola na kombo Yesu. Alléluia. Nga tombola kombo Yesu. Yo na ebité o tombola kombo na. Alléluia. Emmanuel, mon secours. Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel, mon secours, mon secours, mon secours. Bête la colombe boko, bête la colombe boko. Bien aimé, la septembre, et c'est la moutouté. Oko côté là, problème aux anango. Bobele Emmanuel. Yende babengi mon secours. Yende za mon secours. Pour la bon inayo, balengo bonde ne pas yo zali tango nyos. Emmanuel, yako sunganga. Emmanuel, musungi yako sunganga. Emmanuel, musungi yako sunganga. Bien aimé, au moins makambono échangé. Aya penda kokota aya ko sala ya minene na kata bobo inayo pandeke yuzu bundela tamo aya kondima o bundela bien aimé elo makabuo zo bundela yango pe ko ya. Alléluia. Yango pe ko sala siko zo bundela kondimezate mwempe nzamba manifester ezati. Alléluia. Papa, Sungabi sur la puissance de la vie. Puissance de la vie. « 118. Alléluia. Psaume 118. Psaume 118.
8 à 15. Psaume 118, verset 8 à 15. Avandine verset 8. Verset 8, Binabiso. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel. Alléluia. Et bongi la biso, to lukande, kobatama et pas yankolo. Alléluia. Ngana yo, bien aimé, et pas musuto kobatama te, to lukande, to batama et pas yankolo. Continuez. Qui est de se confier à l'homme. Tu ne peux demander pas au colo, mais tu me continue. Mieux vaut qui est de se confier à l'homme. Mais madame, tu kangana, tu luka et kobombama et pas nzambe et pas mutu. Alléluia. Amen. Tu bombama mobile pas nzambe mais pas batute. Mingi babombama pas batu. Yamona makamno changete. Mais tu regardes et c'est que la personne to bomba mandé et pas nzambe mais pas batute. Voilà David mtalo bango. Continue. Verset 9. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier au grand. Mais madame Toluka, kobomba mais pas nzambe que la batwa minene. Continue. Verset 10. Toutes les nations m'environnaient au nom de l'Éternel. Bamboka nyoso tu ziki biso na kombo na nzambe. Je l'ai taillé en pièces. Continue. Verset 11. Elle m'a environné, m'a enveloppé au nom de l'Éternel. Mais bamboka oye ziki biso. Et kotombwama na kombo ya Yahweh. Je l'ai taillé en pièces. Mais bakozongo bakotaye ngo bike la ma pièce. Verset 12. Elle m'a environné comme des bétails. Elle m'a environné comme des abeilles. Elles éteignaient comme une feu de pine. Au nom de l'Éternel. Continue. Je les taille en pièces. Verset 13, je le dis. Tu me pousses pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Alléluia. Mais on a 13 balobi kelo, bobaleko sala tout, beaucoup isangai, mais nzambe yanguya nyoso ayeko secourir. Alléluia. Mais pendant que yoso batama et pas nzambe na secourir. Mais si yoso batama pas batomokili, bien aimé, et ça passe. Continue. Verset 14. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Alléluia. Beki nzambe nde azama kasi na ngai. Na ko yembela. Hein? Yende mutabiki sekingai. Yende mutabiki sekingai. Alléluia. Beki nzambe toba utindika yo okuya. Nzambe nde ayeko soutenir yo. Alléluia. De yenda yepo na bikisa yo. Bien aimé, sur l'hôtel et la batou. Mais on a tout le temps. Nous demandons qui ose. Mais sur l'hôtel la Nzambe, bien aimé, Nzambe nde azala mosungi na yo. Le ma mosungi nanga. Mosungi nanga. Eza yo kolo. Yo Nzambe. Yo Nzambe. Nanguye nyoso. Nanguye nyoso. Le baba sala ki nyoso. Bien aimé, bademo ba sala ki nyoso. Pour ne pas boire que l'homme malade. Le baba sala ki nyoso. Pour n'angana kweya. Mais nzambe nanguya. Osimbi ngai. Na loboko na yo makasi. Na loboko na yo makasi. Honoré. Bien aimé, au secours à Batou, ils ont la pamba, le sungi pas Batou,
et ça la pamba bien aimé bao tchola yo bao seka yo mais bien aimé ce qu'on luki lusungia pa na Nzambe nde lusungia solo. Alléluia. Nde lusungia solo pa na Nzambe. Bato mokili bien aimé bako sunga yo mais lobi bango nde bao tchola yo mais pas Nzambe ata sungi yo bien aimé abeta li solo pa botu. Alléluia. Alléluia. Mais bien aimé, et si quand malama ko bombama, et ça n'est pas en colo. Et ça n'est pas en colo. Si on bombami pas en colo, bien aimé, ba problème lié surtout aux homona. Si on bombami pas en colo, écosila. Mais si on bombami pas bateau, bien aimé, na mona ba misusu, ba kangisa banzoto na bango, ba lete ba singa luketo. Mais bien aimé, nasinga luketu makufi. Mais nzokande et pas ya malama ko batama, et ça n'est pas encore. Est-ce que ça na mutumoko abatama et pas encore? Et ça na mutumoko abatama et pas encore. So ça dit le bas amen. Kanga amen. Kanga sou amen makas. Alléluia. Oui, teleme pa yo sali, tolito bon de l'ensemble. Bien aimé, na la vie de ya liboso et sengo kangama na Nzambe. Ya mibale et senga bien aimé obon de la Nzambe. Ya misatu et senga oza na kondima. Alléluia. Alléluia. Ya mine bien aimé kotele la kabatu tela kaka Nzambe. Tela kaka nani? Nana za mosungi na yo. Nana mosungi na yo. Nana mosungi na yo. Nana za au secours na yo. Nana za au secours na yo. Emmanuel. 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 Mon secours. Tele mabete la kolo maboko. Tele me pa yo sani. Nalito bonde le pa na Nzambe bien aimé. Nalito singa ni sungie pa na Nzambe.